video kincha ta video kincha ta sidi salame aku te tribiki kaka kona kolo sinete te ngodi to te pela zoki abamu ko ndio mokani atoka ba 5 heures ngana zi shoke monite le toy nanga mashoar pe kote kote dru anazo ko mokasi chauffeur azate chauffeur va partir accident kina kina ye deja awuti ke ta somalo ndo ndo sa de kitenda famia oyo uti soki matina yoti ka mwasi ake ni voyage oyo wana euti bana oyo ko ngwala ko euti bana komi awa na te ya monito ekota azela moninga azali na bandi azowele na pele porte ya ndako na ye akota na nko jespere le chauffeur oyo nayebi te soki amelaki masanga azali na mposi asala mwasi mpe mabe mosi oyebi ke okomi deja mwasi shop na pantantina makila kotanti makila bakende na moko Video Kinshasa. Video Kinshasa.